Mbote, mbote na bandeko nyonso bozo landa biso isika nyonso bozo amina tango yo. Ça c'est votre frère le prophète Michel Kanyonga Kinga City ya Musakolaza na mboka. Et nzamba pambola bino na tongo alelo. Na zone di makio tongo alelo za tongo moko ya bikamwa pona yo. Toza samedi déjà na tongo, la Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Et les amoko na biso ya suka. To bandina bino na tongo alelo. Et na zone di makena tongo oyo nzambe nanga akomi monisa na kembo na epe rosala makambu ya minene pe ya kokamwa. Na lobaki comment si je n'ai pas capturé papier wana kanga yango photo pe tindela nga yango photo ya papier wana oyo komaki ba kombo ya batu oyo to sambeli pona ngo pendant tous ces 4 jours o tindeli nga photo wana et puis o ko sala sacrifice nayo sacrifice ces offrandes moko ya grande valeur oyo ko sala pona ko fungola lola et puis pona ko longa bondoki ya famille ko buka nzungu wana ya bondoki ya famille. Que mon Dieu vous bénisse. Nzamba pambola omingi. Awa déjà après prière na zo zelango tindelanga capture okangi photo ya ba kombo wana to sambeli pona ngo kangi ngo photo utindelinga et puis osali sacrifice na yo. Yo ngo sala na monigram western ri a tout nom de la famille Ezali Kanyonga Kingasi. Prénom Ezali Michel, nom de la famille Kanyonga Kingasi, prénom Michel. Et numéro nanga isa plus 243 84 087 52 21 plus 243 84 087 52 21 nzamba pambola bande ko nyoso to sambela ki na bango na butu que mon Dieu vous bénisse na lingina tongo lelo pendant quelques minutes tout temps à verser moko pitoko mais kan pe ko solola poto sambela li susu Jean chapitre 6 verset 63. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert à rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Maloba ona ebisibino eza molimo pe bomoi. Oh my God. Je voulais dire à quelqu'un ce matin que tous les efforts aux fournir, ba démarche nyo sozo sala tout ça. Ezo simbate, ozo réussir te, même na libala, na physique boye na nzoto, même na musala, na physique boye, c'est juste parce que tu n'es pas fort spirituellement. Tu fournis plus les efforts ya nzoto, au lieu de fournir plus les efforts ya molimo. Il y a beaucoup de gens, car on a 4 jours, il y a pamba, il y a jeune, il y a 12 heures, papa, il y a kokakate, il y a kokakate, chaque jour, il y a 6 heures, il y a kokakate, prière à 0 heures, papa, il y a sambela boye kala. Or, c'est l'esprit, esprit de influence à la physique. Aussi longtemps que okolonga na molimote, moyepe olonga na nzoto ezate. Bitumba babandaka kolonga ngona na molimo. Bitumba na biso na satan eza ya molimo eza ya nzoto te. Yangona komona nzungu wana ya kindokeza kana famille na bino mona kango te. Baebi saka bino eza na lopango wa famille mais bozo mona ngo te. Mais nzungu wa kindokeza alaka. O bakanga biso na prison satanique. Ozo mona prison ngo te. Mais ba vie na bino eza enfermé na kata prison. Vous savez pourquoi? Parce que eza ilo komo ko eza spirituel. Et il faut aussi beaucoup fournir des efforts spirituels pour obuka makambo eza ya molimo pour nzoto na yo et avancer pour nous autres et progresser. Yo somo na musale zo simbate obandi ba démarche okende boyo sala mabe. Eza même na batebele ba changer ba pays. Alongwe na pays ake na pays a changer na kwake na ndako. L'esprit n'a pas de limites. L'esprit n'a pas de frontières. O koza la awa okeiti États-Unis bando ka famille na bino baza capable okoma na États-Unis pour ba lokayo. Ce qui est un témoignage, c'est que Gilles a dit qu'il était en train de se à Londres. Il était en train de se faire à Zongi. Il faut beaucoup fournir des efforts spirituels que nous autres. Il y a des gens qui sont en train de se faire à Londres. Il y a des gens qui besoin de se faire à besoin de se faire à Londres pour l'avancement, pour somba lopango wana. Mais fournir nos osala spirituellement pour makambo obimeli na tongo na poko tango ozonge kokisama. Premièrement, toi tu ne pries pas le matin. Na tongo sambe la raté. Ola mugaga bongo kei. Oyebite nini ko sala manini ko koma.
Yango wana na tongo alelo. Na telemi loko la prophète. Na déclaré que prison nyonso ya molimo ba koti sa na bimisi yo. Pierre a fourni ba effort nyonso salaki. Toute la nuit a joué le côté. Mais le matin, il y avait un homme qui était spirituel à Yé. Aïe, bisé, yo, mon abambi, c'était ma bambi, si bazabango, ana. Bouaka li soufile. Aussi longtemps que kolonga te na molimo, yeba nanzoto okozalaka malade. Aussi longtemps que kolonga te na molimo, yeba ke okozalaka bloqué. Esther, ezala ki na loi. Esther, pa kota e pa ya roi. Mope kwezo pekisa. Ke okoki kota e pa ya roi, te soki roi bengi yote. Mais Esther a lobi tolonga ngona molimo. Esther a fabanda ko buka loi wana na nzoto, a buka na loi wana na molimo et puis eh ko se matérialiser. Ay si bango to jene to prier. Tango ba jene ba prier comprendre que mobe ko bukani. Ale to kende siko ko kota. Nde ba koti roi sali lo kote muta sali lo kwa sate. Na nzela ya prière wa 4 jours. Mobe ko nyoso ba tsana famille na yo. E bukani na kombo ya Yesu. E bukani na kombo ya Yesu. E bukani na kombo ya Yesu. Malade wana ba tsana nzoto na yo. Na longo na komba Jésus ndengo zo bima na journal lelo zwa deja mbongo na yo zwa deja musala na yo zwa deja mukanda na yo zwa deja lobiko na yo o alobia mena bien salama na vina ye o apesinga mena bien latanzoto o apesinga mena bien kangama na ye na longi si yo na longi si bana na yo na longi si mobali na yo na longi si mwasi na yo mutako ndimalo ba amena bien tika nzamba pambo la bino. Esther, malgré la loi, j'entrerai. C'est juste parce qu'elle savait que Nabouki déjà mobe kouana. Na quoi ici à moi déjà dans mon livre. Il faut ce qu'on a nzoto. Tokota. Problème n'a pas ce qu'on a louka moussala. Ça c'est rendre compte que est-ce que moussala n'a okende. Déjà dans mon livre, on a zuango. Parce que l'on a nos dans mon livre, on a nzoto pour zuangote. Libalo na nozu na molimo te na nzoto pe kozwangote. Musalo na nozu na molimo te na nzoto pe kozwangote. Na tomboli loboko na nga ya mobali. Nzambe na nga longi so bitumba ya butu pe na moyo. C'est pour cela qu'on remarque que Joseph a dominé ka bande ko na eno physique te. Et bandaki na na molimo. Amoni ba étoile sansa moyo zokumbama liboso na ye. Aïe, si bango bango va comprendre que déjà na molimo, aza déjà ministre, aza déjà premier ministre, na molimo déjà to kokumba melaye, ba combattre na nzoto, malgré ba combattre ki na nzoto. Du fait que zalaki déjà na makambo uta ki na molimo, alonga ki moyen na nzoto pe ba longa ye et ça te ba dinisa na libulu ba bimisie. Ba sale na ngina ye bisa yo mama, na ngina ye bisa yo papa. Lokola olongi na molimo, bitumba nyoso za na ngona nzoto kobanga te. Malade wane ko sale le soir lokote parce que déjà olongi yango. Oko kufa te papa, oko kufa te mama. Malade wane ko boma yote. Situation wane ko boma yote. Po na longi sio, na longi sio bondoki ya famille, na longi sio nzungu alibota. Nzungu wane pasuki e bukani mutu nyoso asala nzungu wana na frappe na AVC na frappe na maladie na fungoli mabele medaye na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth tika faveur nzambe zala nayo nzamba pambola yo. C'était bien moi votre frère le prophète Michel Kanyonga Kinga Sitia ba ko pesa biso ba témoignage le leza vraiment journée na ligne za l'impé concentré tindelanga sije nayo komelanga capturer les papiers to sambel lango pendant 3 ou 4 jours oyo au tindelingango et puis sans l'effort ou sans la sacrifice nayo nzambe allo la rosanga te ko pambola yo to sambel na 12 heures pe 20 heures de to rosuki ça tika nzambe nanga a pambola yo a fungola lola a kota makambu nayo to kutani na 12 heures pe na 20 heures ko bosa na te tindelanga liste ya bato wana na capture ya photo et puis au sali sacrifice nayo que mon Dieu vous bénisse ba pe si biso témoignage. Bonjour, Ndeko. Bonjour, bonjour, papa. Boni. Kimia. Oh, le baki sou kombo nani? Kombo nangai, frère Gilles. Frère Gilles, ok. Frère Gilles, nalingi un peu yipsa bana nanzambe, ou fungo la bana nanzambe, yo le baki na biso ke, koko na omuta pesa kwa kindoki. Ezaki bongo? Oui, ezaki bongo, koko nangai. A pesa o kindoki, mais a pesa o kindoki yangon denge nini? Ba pesa ka yangon denge nini, kindoki yango ba pesa ka yangon denge nini?
Koko apesanga kindoki avant na botama. Oh, donc apesanga kindoki déjà na katsa libumu. Oh, pendant que mama zaki na zemi nazalaki déjà initié. Kobusa na te lobi na lobaki ke kindoki na ngai eyaki kobanda na âge à 22 ans. Déjà na libumu nazalaki déjà initié nazaki na conscience te. Donc zaki na sorcellerie moko inconscient. Oui. Mais er na koki si 22 ans nde koko ayelinga siko na bomoto. Na zu conscience a initié ngai do akoti singa na monde sorcellerie. Siko yo yo na koko na bino na monde sorcellerie. Bobande ko lia batute. Bobande ko bomate ndengo zoloba. Siko yo kindo kina bino zaki ya nini? Bobande ko saila ngo nini? Bopombwa na bino ka na butu apamba. Kindo kina biso ezala ki penza ya bomate. Ndenge na lobe lobi mais kindo kina biso zaki ya ko bate la famille. Pona to bate la famille bien to bande ko botola ba mabala ya batu. To bande ko zo beto la batu. To bande ko zo ba chance a batu. Ezaki na nzungu moko na niveau ya village. Ne to bande zo ba biloko wana nyoso to tsango na nzungu wana. To kende malembe. Oui. Olobi pona bo bate la bien bo bande ko zo ba étoile ba mabala na ba mabota. Oui. Ya batu bozozo yango. Donc eza esprit na bino wana eza na nzungu. Pweza la makasi, pwepesa bino makasi ya kubate la batu. Oui. Ifo bozo walisusu ba mabala ya batu wango wana, oui. Ba mabota na bango na betuali na bango, popo bate la bango. Oui. Histoire yu, tina zolo banana pas na mtema. Paske, famye nyo kwami. Bande konanga batamboli tro, ba sufri. Paso ba bande kumona, ezaki ngande na zaki alabas na yango. Ezaki na esprit moko, ou tu bandai kotinda. Esprit wana tu bando bingango esprit ya contrôle. Tu bando bingango tour de contrôle. Ou yozana Congo. Ou yozana Afrique. Ou yozana Poto. Deke eloko mwa ya bielinge salamela yo. Tu kotinda esprit wana. Tu botoli. Elo mwa yelinge komelo ya malamu. Donc soki na landi bien appartient nzungu na bino wana ya famille. Oui. Bozoye bake na minitu eloko boye linge salama. Oui. Libale linge salama. Oui. To mutu boazwi zemi. Oui. Esprit wana mutezo kende kozwa yango. Mutu mwali nga zo musala. Men nzungu wango eza aki na mboka. Oui. Yo ana kishasa. Ozoye ba makambo yele kana nzungu wango nde yini. Papa monda kindoki. Eza monda osaba jete. Na kozala na fandi awa na kishasa. Nde na za siko na kishasa. Boko oka nisa na lali. Orke na lali te. Na voyaje. C'est que bande kono ya basi o bande pe ko kende la bango kuna na poto. Oui na bando kende le bango na comme voir même mobali na bango butu. Tokotsa ba trouble na banda kuna bango mabala dans monde sorcellerie za mondo yo. Te. En tout cas, papa merci. Merci penza pour na délivrance. Tozonga tozonga nan mo muki bande ko bino bozola nda bozoyo kande kwa zolo balobi ke ye kindokini zaki ya ko bomate mais kindokini zaki ya ko batela. Kaka ye mo muta o batela poazo makasi ya ko batela azui ba étoile ya bande kone ya basi azui mabota na bango bazo bota te bazo balate a compliquer famille po batela bango ayibi ba étoile asko bozo vivre pourquoi ozomona. Kindoki oyo ya so kindoki a bien ezala raté kindoki nyo soza kindoki. Il y a des choses qui se passent dans nos familles to zoye ba te ba auteur na yango eza ba biloko a boye baba le zoya te mabote zoya te lelo malade dobi malade alobi que esprit wana ezali ko surveiller bongo hein. Oui. Ata muto aza musika ezoye ba ke mwana bo abotami. Oui. Mwana bo alinga zwa mwana bo alinga sala boy esprit wana ya contre ya tour de contrôle ezo landa partout ezo contrôler famille mobimba. Oui. Siko ba mabala wana bo bande ko zwa ba mabota wana bo bande ko zwa nyo se ba ndofa na kana nzungu wana mabala misala ba classe étoile o promosse linga ko ya nyo so ezaki na kata nzungu wana. Ilo mwana lina baki sabande ko basi, il faut bo faire attention na ba isage intime na bino. Mabala ya bande ko na biso tozo angundenge nini. Ezaki mkolo moko, na ebite sona kotanga kombo ande ko na ngana mwasi. Hey, kotanga kombo te. Ye abeta gazona ngayi. Na ebisi ye,
yo loko beti gazon na ngai vi na yo o mona bolamu te e erreur ni na sala a utiliser bande génique na ye na place a protéger ngo bien ye akenda abwaka ngo na poubelle na katsa lupango na kenda na récupérer ka bande génique wana na kenda na ngo na monde na biso nde place to compliquer ko bota na ye tilelo abota te vraiment vraiment bande ko to zoyoka ozo mona makambo ile kaka na monde a ténèbres ba mabota ba bande génique ba sous-vêtements yo moni sous-vêtements ebungi otika ki ngo na douche ebungi après yo ko mona ngo soko disparaître ndenge nini oyo ko mona ngo ndenge nini to ba ke ba saleli ngo après ba zongiseli yo ezana ba biloko ebelo to négligeaka yango ezo détruire ba famille et babi loko abwesenga ka poesi la foka ka nzungu wane bukana oui. Nzungu wane ko panzana nzungu wana po panzana koko na biso na mondi na ye ya bundoki asala sacrifice moko sacrifice wana nde sala ki ke akbanda ko kontrole fami mobimba ti ayotike langa pouvoir nzungu wana tota meme esprit moko na katsa batu Omona ezaki na démon moko démon to bengaki démon ya résistance soto tindie na vie mutu attaque église ata pasteur atei ata pasteur alobi batu ba semé démon da so côté lio okoko semete pourquoi parce que na monde na biso to yebi na sima ya sacrifice vie mutu ko changer na sima sacrifice vie mutu ko pambolama na sima sacrifice vya muteko fongwama siko biso tokoya tobwake lio demo wana ya resistance atoyo ki mateye touche yo atoyo ki prophète ndengo zabo toki demo na dalo ko la fandi to permettre yo to sala sacrifice c'est que ndenge ko bino bosala ka sacrifice pona nzungu na bino oui. Soki pe muta sali sacrifice oui. E ko panza nzungu wana to e ko bimise na nzungu wana lokola to yebi ke so muta sali sacrifice e bebi sa misala na biso ndeze loko yo to lingaka kutute to lingaka te muta ka posa yo sala sacrifice nazane secrétaire mo eliki na zo ko ka biso ko ta la même parce que c'est ça compliqué. Encore, à Yambaki, dans la télévision, on a mis le prophète à se prophétiser. Il parlait avec un prophète. Quand on avait mis le prophète à l'Oignaka, le prophète à Manaka. Naï, dans la vie, il a prouvé mon corps, le tribunal de Bakanga, qui n'a pas beaucoup de mal à donc, l'Ikolo, il y a un mouvement, il y a des piscines qui sont dans le corps, on a un mal à l'Ikolo. Papa est à l'Oignaka, mon fils, Pandawan. Au
mbote vraiment mbote bandeko bozolanda nga esika kozwami vraiment nga abino pasteur Sandrine na epelo ko témoigner bola mo nzambe ya prophète Michel bola mo ne vraiment on nzamba zo salela ya makasi ya makasi ona moni ba témoignage ba de belé ba zo pesa ba tu ba biki na cœur dans malade vraiment to ko bikate mais na moni ba biki na sida nzamba salele bango bikamwa ona moni na misu donc vraiment nazalaki wana ko mona bola mo nzamba tandis que ngape na ki na problème vraiment oyo e bané ko le kata e belé dans aboti mona di bosse ko sala 5 ans e wumeli vraiment na zoara sous zemité na kangamara le sous tepe na zo régler té mais na ndeko ya toujours na totala ba témoignage ba bazo témoigner ba ba bota kate bazo bota na zo mona na misu na ngal bola muza bazo salela bango ngape na zalaki toujours wana na ko dima nyoso banda 5 ans wana vandi toujours wana na makolo toujours ya prophète Michel na zo mona bola muza ngape na zalaki kaka wana mais yako sala mais jour moko na église yaki na kilt papa mouswara mosakole prophète Michel pangusi mutoki na ye atiki likola cher ngape na boti ko ndima wana na zi papa mouswara wana bande ko na sala ngolo lokola linge tangu na sala lokola linge bande ko na nga a regla ka teta e belé na ko zonga na ndaku na ko mona na regle na kamu na mwe anzamba Michel saleli nga ngolo tangu na regle nde ko na nga na bandi susu kaka mwa wana ne konanga na yeko kangama na yeko koma na zemi lelo na yeko bota mwana kombo dibi na grâce ya bola mapapo na zomona bato babala kate ba famille ba reklama ba boya aba bulibale ko sala mate ba sente na bango yo me ba ko bala yote me na ngolu anzamba prophète Michel biso to ba reklama ba boya libala na yeko bala vraiment religieux ti civil donc na omona te témoignage te mele ke belende konanga donc bola mwanzambe oyo lelo na yeko koma pasteur pona grâce anza ma prophète Michel prophète Michel donc bola mu vraiment eza ebele yo pesi koza bola oyo tangu nyoso zala nzamba osunga opa kusalelo ya mingi esi kozali ndeko nanga mbote ndeko Gilles oui mbote prophète boni ngolo nzambe. Ok, nzamba pambola yo, bande konanga bozo landa biso, pebo landa biso de partout. Toza awanande konanga biso, kombo na ye Jules, oyo azui délivrance na travail ya kindoki. Azui délivrance aza un grand sorcier, oyo azui délivrance na nzela ya nde konaye ya mwasi, mama na biso, Colette. Aluba ki tolo baka kombo, me tolo baka kombo ambokate, kombo na ye mama Colette, aza na Londres. Et à Benga Kinga, j'avais prié pour lui. Je priais pour lui. Azaki na ba complication ya kobota. Abala abandena kobala te libale zoya te na famille na bango muta bala kate. Inzamba yo sale grâce yende muta bali. Metango abali akote na ndako libala bazemi ezolongwa. Tango bazemi ezolongwa alota kakaka ndoto que ye azo sangisa nzoto na mobali. Mais mobali yango amona kate. Banda zalake pa na bango banda olota bandoto. Et puis, soka loti ndoto, abimaka na mibali. Et puis, pour bala, c'était difficile, compliqué pour lui. Nzamba sala ki grâce à bali quand même. Et a benga ki nga pona problème ya mabota. Et on a prié, on a fait des services. Et loko banda aussi mbate. Donc, tout côté na prophétie, to ye komo na siko yo cœur, et zana moutou moko a bloka bango nyonso na famille. Nde nzamba yeko fungula nga miso apesi nga kombo ya ndeko toza na esiko. Nzamba yepisi nga kiazana kishasa. Na yepisi sœur Colette, mama Colette, na yepisi ye. Bozana ndeko na bino moko kombo na Jules, azana kishasa abi. Aza ndeko na biso ya mobali. Aza troisième na biso ya fami. Nde ayeko lobana. Na yepisi yepisi ke foto kuta na naye. Azana kishasa foto kuta na naye. Fona sola na ye. Fona soli na ye na bandi ko pose ba question. Nde ememi biso ti na délivrance. Et na ninga ki na témoigné te pour tozala ki na temps ya délivrance et awa siko ya koki ko témoigner na ye parce que délivrance est sili et na lingi yo zo landa nga na mikolo 4 oyo profiter pe na témoignage il y a des secrets et za na makambo a lobi na biso tellement makasi oyo nga na yo tokoki ko bénéficier na yango toza na ye awa na présence na biso ndeko Gilles na lingi yo pesa nga matoi tozo tombola satana te mais tozo zwa tozo yeba misala ya satana wa salaka. Ndeko Gilles, boni. Kimia, papa. Ok. Yo ozwa bondo kiwana na age nini, ozalaki ndenge nangyo ispike bana na zame, ndenge nini ozwa ki misala wana ya mulili, ibandaki yo ndenge nini. Vraiment, histoire za moulay.
lisoleza mulai yo muto yo okozo opportunité ya koyoka témoignage oyo kosala blague na monda bondoki te monda bondoki za mondi moko za réel pe existaka na sali plus ou moins 22 ans na monda sorcellerie. Donc 22 ans na monda kindoki. 22 ans na monda kindoki. Donc ekoma ki même prêt ba introniser na lokola grand maître na mondi na biso wana. Parce que na mondo na zalaki eza étape par étape. Eroyé ba yambayo lokwa mutu na yo kanan papa na ngai. Eza na étape par étape. Ko étape eza nini na monde na binona kindoki tout ça. Bon, étape eza tellement moment oyo bazo formé yo. Oui. Eza randenge yo za prophète. Oui. Oyambi frère moi kwa za païen. Mm. Eroyambi il faut bandé na affermissement. Oui. Alongwe na affermissement. OK, au pessier baptême titi eza ba makambu yo sala ko ebya ngo bien ndenge moko pe na monde na biso er bazuyo ba pessio kindoki tango ye il faut bazwa esprit ya bomoto motema ya bomoto motema mawa ba longoli yango ezala o ndeko na yo o koko na yo o papa na yo o yaya no mwasi so baby sio boma mawezate sikoyo yo obandaki penda ko boma ozwa na kindoki ngo ndegi nanya pesa ki yango bon ngai na bota mi na fami ba chef coutumier. Oui. Koko na biso azalaki chef coutumier. Okay. Nde ava kufa lokola bandai ko linganga mingi yango na profite na lobana yo ozo kabiso ozana bana ezana koko moko famia lingara mwana no makasi il faut faire attention. Mm. Koko mo boy bana baze bele meka mwana na yo ayela ke ba bombo abinga kai mwasi na nga mobali na mwasi na ngai asombela ke ba kai donc koko wana bana nyoso bako ufanda na bandaku bako binga na bango na ekole me mwana na yo wana akolela mbonga minervalte akobu mana bano yimo kwa butsa bomi bangonsala mais mwana na yo il fallait ce sont des signes oyo il faut faire très très attention koko na biso abando linganga mingi avant ku fezaki na liloba mo banda ko ebisanga ke yo atana zate il faut banda ko surveiller libota mobimba yo ndengo za wana na famille mobimba kubanga mutute donc mutapesa yo kindoki za koko na oui donc mutapesa na kindoki eza koko na ngai azaki chef coutumier esa kufa donc bino bubande ko boma batu to bubande ko sala nini bon na famille na kindoki onga na zaki nango ezaki penza ya ko boma te ezaki juste ya ko botola mabala batu kote ka betwala batu ko bloquer ba chance abatu mo sa ko bala mais sa ko mina nda ko libala to bandai ko bloquer ndoki nyoso abomaka ndoki nyoso aboma parce que yo bandai ko boma tende nini ndoki nyoso po za ndoki makasi fo abu mais yo lobi ko bandai ko boma te mais yo ebisa kinga ko za na misala o sali na fami omoni awa to zo témoigner o comprendre il faut lo ba vérité parce que awa zo témoigner ndengo zo témoigner za peke zo bikisa bande ko mususu moni mama Colette za ndeko na yo. Oui, mama Colette za grande sœur na ngai. Baboti bino combien? Baboti biso au nombre de 7. 7 deux garçons, 5 filles. Siko mari de nuit o bango ba mona ko abenga na mabale za ka izala ki nani. Bon, mari de nuit wana na lingina arrangé eloko mo papa outi koloba. Batu baza na conception ya mabe. Oui. Kindoki nyoso ezaka ya kuboma te. Ezana kindoki mususu bapesa kindoki po mona kama kila ya batu. Meza kindoki mususu alia yango po aboto la betwali ya batu. Exemple.
au moins na papa ma boue pour a protéger fonctionne aye au moins na comment sale la maille la bana au moins na papa wana a na mbongo aza na position ya bien mais na kati ya ndaku na yi au moins na zana bana kizengi kindoki na ngai ezaki ya kobumate parce que koko na biso atikela nga kindoki abanda ya kobumate aibise kindoki na biso ezaki ya kobate la famille. Si vous pouvez battre la famille bien, et c'est qui nous a bandé qu'on a gagné sur la base, na comme ça bango base na ngai butu, donc ngai na koma ki mari de nuit na bango, parce que bandé qu'on a gagné bani au coin métro, bah looking a presque partout, bah qui na église nuit sur les ala na poto les ala abatsi kolomo na ngate, parce que kindo ki na ngai et bata maki na se anzoto ya koko na biso. Donc tu as kufa yo batama na se ya serkei dai. Oui. Ah. Donc na se ya serkei ya no ya koko na biso. Nde na batama wana. Donc prophète moko tatikala omona. Prophète moko te moko te moko te. Bandeko na ngaya basi batambola ki trop. D'ailleurs, bonne information. Tinde konanga na ya mwasi koleta bala. E kamusa ngai. Parce que na minute yo tozolo ba bandeko na ngaya basi mi balé. Ba ute ko ya awa na Kongo. Ba tika lo mwona ngate, mena zo kamwa. Ba mwoni yote na ndengeni, ke ba luki yo na banganga, epa ya ba pasteur to ndengeni. Ba luki nga, epa ba pasteur, epa ba profeti, niyon sa o bino boyebi. Ba tika lo mwona ngate. Mena kamwe, erba ye, epa profeti ya, nde ba yo mwona ngayi. En tout cas, fami, papa oyu, azape ya nanzamba solo. Aza penza prophète ya solo parce que batu batamboli trop ba mona ngate. OK nzamba pambola frère Gilles toko continuer témoignage na biso bande ko balandi bino so bozo landa nzamba pambola bino boyoki ezaki ndeko Gilles awa afandi na bandal bandal nini nazana bandal sikin bandal sikin aza bandal sikin et Dieu m'avait parlé tuzaki na mama Colette aza na Londres précisément yemo ko pa ko loba bokoyoka to continue ba témoignage yo zo landanga to che témoignage pour to exposer famité ya mon to zo lobaka ba prénom et to zo lobaba noté et juste pour na que famille za la délivrer et moi j'aime pas collecte ba to boye za na permission na yemo ko loba ki fa témoigner nde za zo lekisa to che juste pour na ko yeba mayele ya satana nini satana salaka ba to bazo balate makambo zo simbate izani loko ibatama nzambe na nzela 4 jours aza capable ya kokangola. Que mon Dieu vous bénisse. Okolanda